Balingami katina kolo shalom. Shalom. Kolo apambola bino. Amen. Tozo leka sans pourtant tarder na matin na biso. Tozo pambola nanu ndeko moko oyo Nzambe na biso a songie a sombeli biso nanu mwa pareil. Pona tina na groupe ya intercession Nzambe apambola ye. Soki yope ozaki na posi ya kosombela biso appareil ko hésiter somba tinda ezali pona musala na Nzambe. Je crois que ça va beaucoup plus nous aider na kati ya musala oyo tozosala. Nzambe apambola ye bisika zali. Tozolobela na oyo etali qui nous attire ba souffrance nyonso. Qui nous attire ces malheurs, qui nous attire ba souffrance. Souffrance ekotaka na vie ya mutu pamba te. Ezana mutu azaka sema eli kamwani. Soit ezana porte moko bofungoli par lequel le diable peut entrer, la souffrance peut entrer. Mais ceux qui portent ces fungwami, nous devons la refermer. De photo kangayango. Photo kangayango. Ceux qui portent fungwami, Zambé, notre Jésus-Christ, Seigneur Jésus-Christ, est à mesure yako kangayango. Yako na zo biso ke okuyo kolala nzala lelo. Mais lo sokoza ne pa na Yesu, lobi Yesu akoteka yo te, akosonga yo. Okokoza na pasi lelo, na ba prière tozosala, na musalo tozosala. Notre Dieu est là pour t'assister et te soutenir, pour abimisa yo na kati ya ba souffrance oyo ko kanga vi na yo. Alors, c'est pourquoi tozotanga na lingi tokote skoyo na ba prière na délivrance. Mais avant tokendwana, nous allons tout d'abord tokotanga Jonas chapitre 1. Jonas chapitre 1, à partir il y a verset 4 à 6. Jonas 1, verset 4 jusqu'à 6. Papa, on veut autant de la vie. Jonas chapitre 1, verset 4 jusqu'à 6, nous disons au nom de Jésus-Christ. Amen. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux et il s'éleva sur la mer une grande tempête. Bible est le bête tant Nzamba tindi Jonas était kende na Ninive. Alors Jonas akimi azokele na Tarsis. Na yoka kinde kumoko azolo bake bakomelo na okokufa ndenge Jonas akufaki te. Makambo na Nzambe ezalaka bongo te. Makambo na Nzambe na moma oyo tozali awa mutu nyonso azosala pe ndenge Nzambe azolobela ye. Ndenge Nzambe alobeli yo, ndenge pe Nzambe alobeli ngai. Nzambe alobi kende boy. Peut-être yo kote okozala ozotinda ngai. Ekozala na volonté ya Nzambe te. Ekozala na danger moko me yo yebi te. Alors ceux qui na landi danger no côté wana omoni na kufi na côté na problème donc loba to vandeke na ya bien mais tala ko to tindi eboye akekuna akekuta na likama c'est cela okomona déjà que charge ya mutwana ekozana mutu na yo. Alors ezaba biloko mususu mutu nyonso atambula pe selon ndenge Nzambe alakisie selon Nzambe alobeli. Okoza osali bien otindi mutu yo monike osali bien. Mais côté ozo tindi wana, osali mabete, osali bien pas otindie na zambate. Mais côté wana peut-être, pour na yo, ezali volonté na yo. Mais quoi la volonté en zambete? Dieu peut aussi dire autrement, na oisali. Mais le ko la biso ba po sa ya bato. Ce qui a biso c'est telemi, tolingakete, et primé ya nzambe, moyen au comprendre, ezate. Alors makambo na Nzambe ezalaka pe na ndenge na yango nde Nzambe atindi Jonas mutu te mais Nzambe mutu atindaki ye. Ce sont des choses différentes. Ezali na kotinda ya mutu na kotinda ya Nzambe. Parce que kotinda ya mutu ko kotinda ye akasi ke na tindi mutu au place ya bien selon volonté de Nzokande azoko sena kati ya libulu. Parce que makanisi ya bato ezali ya Nzambe te. Yanzambe eza ya bato te. Maintenant quitte à l'homme de prier kotuna pe volonté na Nzambe ete na bisika batindi ngai est-ce que ezali malamu bien mabe Nzamba ko révéler yo ya moyen au dévier yango.
c'est comme ça. Mais Nzamba atindi Jonas. Mais Moutouté Moutouatindaki, c'est Dieu qui l'avait envoyé. Tant Nzamba atindi, Jonas a boyi koto sa recommandation dans Nzamba. Koto sa recommandation dans Nzamba. Alors, nous voudrons que, même à Tanien Tozo Tambola, tous en Anabumoko, que nous soyons inspirés par le Saint-Esprit. Parce que le Saint-Esprit, une chose et son contraire. Ce qui Saint-Esprit a lobby, il y a le bon Isaïa. Alors, Saint-Esprit a le bakati à moto. Est-ce qu'il faut chercher à vérifier côté Nazokin? Ezali makanisi ya bato ou bien ezali makanisi na Nzambe? Même atala otindi mutu na poto. Mutu nyonso aza mutu na Nzambe akoluka a vérifier. Ayebete côté bazotinda ngai. Kowela pona poto te. Pona moni bato ebele bakenda poto bazonga bazoelo komoko te. Pe bakoma pe na ilongi na yete ke mutu oyo akenda poto. Bazotambola boye akenda poto. Mo akenda Canada. Oh akenda Bruxelles. Bakoma ngo te. Mais il y a de ces gens-là qui sont partis. Mais jusque-là, bazolela. Il n'arrive pas à se retrouver. Parce qu'il est parti sans la volonté de Dieu. Au cas où on a les premiers fruits où ils ont présenté, mais tant qu'on compte dans Mozindo, qu'est-ce que tu vas récolter? Zamba tindi Jonas. Jonas aboyi. Dans le but, Zamba de atindaki. Tant Jonas aboyi. Accueilli. Côté naïe. Dieu a cherché à compliquer la vie de Jonas. Pourquoi? Pour que Jonas revienne à la raison. Revienne à la raison. Alors, Bible les le bête, tant que Jonas a foutu boîte à côté, Dieu a soufflé un vent fort, a soufflé mon pépé ma casse. Les colos y a boîte. Pote boîte ezinda, soit Jonas a banga a zonga. Et les gens bah, se retrouver dans la tempête. Mon peuple ma casse avec l'entrée de Jonas. Net on a bien déjà que ezana bat à côté de la vie na yo, à côté de ndako na yo, vie na yo change. Ba problème est change. Ba difficulté bandeli wana. Tozaki na papa ndeko moko. Tozo tuna tokeina ba prophète. Bolo ba pour face côté na ndako ndengeni. Omoni mwana muke atelemi alibike. Depuis papa lekoy alungwe pa na ya ye pa na biso. Vi na biso makam na biso e bloka. Mwana muke. Biso toza ko ya mishuni, tojo ya bien. Mais depuis papa ye ki côté na ndako mishuni eshia. Tokomo ya mbwengi na mbwengi. Ah. Papa l'habité, maman l'habité, Nicole l'habité, kaka mwana muke. Tu as vu que le message c'était un langage de Dieu. Un message. Un message que cet enfant est en train de donner. Tu as vu si de quoi non non. S'il en est ainsi, papa, lukele le quoi la zone ici quand on va nater, lukele mbongo, il y a garanti à le cas yenda kwa za mukolo, aza majeur. Avant de bisika na yemoko, atike le binotan, boza la binongo. Tant que tu le kwana, ndekwana zuye yenda kwa vandi, abandi ko le délivrance na ndenge na ye. Bato batike le koto makambo fungwana. Il y a de ces gens, ceux qui abîment la vie na yo makambo fungwana. Amen. Oh libala, ma ibiko kabola oyo nzamba akangiste. Nani abisaka nzamba akangiste libala wana? Libala yo ya yo wana. Nani akangisa? Nani akangisa? Oh nzamba mutu akangisa. Nzambe, yo moni nzamba kita akangisa. Ou bien c'est la volonté de certains serviteurs de Dieu à côté là. Ngai na sina moni moi si azo pesa azo financer et pas bassin na Nzambe. Bo pesa prophétie et te libalo ni mobalo na Nzambe na ngai. Au moni prophète akangimiso ah Seigneur notre Dieu. Nzamba zoloba soko tiki moi soyo vina ye kosuka. Ozali sika okende te. Mobala ali azolenga boy. Papa langage na Nzambe. Langage na Nzambe Nzamba lobi. Abali mwasa tshena ndako. Ina neza ebele. Biloko nyonso po na ndako vide. Musale kufi. Makambo komi makasi. Azoni papa.
mais nzambe alobaki te. Mais lelo nazomona nini makambo nini nazomona lelo. Alors pour te dire quoi, faites attention ezana makambo ga même ata prophète ayebisi yo luka nanu yo moko mpe oyeba volonté na nzambe. Luka o découvrir qu'est-ce que Dieu peut. Nzambe aza na part na kati wana. Nzambe akotaka makambo oyo amoni ke aza na part na kati. Si Dieu n'a pas de part, akokota na biloko wana te. Lelo tarevi ozomona. Siko tokosala ndeni. Luka Nzambe. Na libite oso bali mobali wana oboya ye, obi obali mwasi wana oboya te. Nazoloba yaka to sambela. Si je donne ces enseignements, et il faut comprendre qui est le porte-malheur de ta vie. Et à partir de là, to Luka Nzambe. To Luka Nzambe. Maman bokilo akoti na ndako. Akoti papa na mwasi na bafandi bien, na bana bafandi bien. Maman akoti na ndako. Un mois après, babengani mobali na musala. 2 mois après, mwana moko akufi. Bapata boy. Maman badi kobe ake opération. Ka tango nazaki kobota basali opération te. Kobote ceci. Na komo ke d'opération. Ba fongole libombo bakote eloko te na libombo. Oui. Batongi, balibi tokuti eloko te, tokuti maladie te. Bobenga médecin nga moi j'avais vu la maladie. Admis échographie et la kisi que malade eza na libombo ya moto. Mais bazo fongola libombo eloko ezate. Qui a porté ce malheur dans ta vie? Zamba kaola yo. Na ba situation boy, Zamba fongola ka vie ya bato. Amen. Tokei papa. Le navire menaçait de faire naufrage. Navire ekomi ko menacer e baluka. Nazolo bakenda kuna yese tengama. Ozomona te que vie na yese tengama. Ils ont menacé e baluka. Vous savez, un jour tozo kende na kati avion. Na lobakango mimi. Tozo kende tozana na aéroport yandi. Bazo biso balobi déjà que il y a un mauvais temps quelque part. Avant de partir, Bozela, dans 30 minutes, vous allez décoller. Tofandi 30 minutes à quatre aéroport. Alors, le quoi la bateau, nous sommes au anglais, babane ko tumisa pilote. Oh non, mais balobi ba annoncé. Nous sommes le anglais oyo kimaki na classe na première CO. Oyo kimaki na deuxième CO wana. Et ko rattraper yo. Mais tofandi na kati avion. Au moins ni moto mosusu hôtesse azoya azotuna na anglais. Okomela nini? Au moins ni de voir le tour na lebini. Ah lebini. Na bina tuna ibisa ke alobi okomela wonga na somela. Alobi ha. Bapesi ngai Fanta. Nazomela Fanta. Yebe bapesi Fanta. Nga naza pasteur te. Ngai nazo senga bapesa ngai tuwa oya makasi wani to whisky. Kasi senga whisky yo moko na ngie. Akoma bunda. Ngai pasteur na senga lo whisky. Lelo to komoni sekoke. Akomi soki amoni otesa ye okomele nini? Hey, what? C'est-à-dire oye zaka moto makasi wani. Bapesa mba ya moto te what bapesa yebo what di ayo kumona ayo chamu sabi boy oyo ngezo tuna small white okay akamata pesie anglais wana e ko rattraper yo mto kimango na kom to komi na po 30 minutes ekoki ba yebise non mauvais temps isilité bato bandi ko tukisa papa ne ba yebise non ceux qui vont démarrer bo décoller ti bo comme place wana déjà kolungwa dit ti place wana ko sala 1h30 c'est que ko sala déjà ici bande ko to lungwa to komi to leki Rwanda to zoki na Kenya to leki Rwanda to sali 1h30 to ke ko kuto mauvais temps ici et même biso de quoi na yokina a dévier direction azwaki et que je suis à Makasi.
Moupepe ezolinge balu l'avion. Et balu l'avion. Mais je vous dis que c'est parce que Nzamba ebeki tozana musala ya kusala nde abatela biso. Ça c'était la main de Dieu. Ezalaki eloko mosusu. Delinge balu la soki avion e balu kaka. Nde esilaka pona esilaki pona biso. Alors pour dire quoi? Pour dire que Moupepe ezoya pour e balu la navire. Ndaku na yo oza obligé de maintenir. Qu'est-ce que le pilote a fait? Pilote a maintenir avion pour te avion et balukate. Et balukate. Aye ko sandeni a tiki avion, mon pepe bandi ko ben d'avion. To sali chute libre de 32 000 mètres d'altitude jusqu'à 20 000 mètres d'altitude. To sali 10 000 mètres d'altitude la chute libre. Et avion zo kita yango. Batunyo soza na kati. Baoyi bakwei baoyi bapazani boye baoyi babukanaki babukani na moni moko alifike soki avion elinge kweya il faut kolongola bilamba akomolo dabe late bilamba olingo kufa na kola nyama mupagani yo late bilamba alate bilamba mais mutu nyonso asambelaki nzambe na ye ngai mpe nasambelaki nzambe na ngai mais je suis sûr que c'est grâce à notre Jésus-Christ de Nazareth nde tobikaki. On a tellement assemblé là. Tu as un 20 000 mètres d'altitude, avion est là. Pas directement à Mati, de l'équipe mauvais temps, de Kei, de Komenake. Pour dire quoi? Le pilote a bundaki pour avion et balokate. Ndezandeng moko mutu ya boîte oyo. Bisika Jonas a contact. A bundaki pour boîte et balokate. Mais ndako na yo komi ko balukata. Vi na yo komi ko baluka eza wapi? Bozo bunda. Ozo mona teke, ozo kende vers la chute. Ozo mona teke mimbongo na yo ezo baluka. Yaka to luka nzambe. Yo ka toke de papa. Les mariniers eurent peur. Eh, ba mariniers wa basaliki na boîte babangi. Ils implorent chacun leur Dieu. Yoka. Et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur le navire. Bible le mete mutu nyons abandi ko belela nzambe na ye. Pe babandi ko bwaka biloko na kati ya mai. Bazo perdre. Tu as perdu combien de fois? Nani ozale na ndako? Oya zo salake mimbongo na ye tambola kate. Mbozo ka mbongo bat mususu bazo ka mbongo muke omoni amati akei. Ya yozaka meke na komisikate. Biloko ezali kaka perte na perte. Tango biloko ezoya bazo lukisango ya yo yaka te. Ekotaka kaka tango bato basi basombi bitule komi ya yo nde ezoya kokota. Mais tu ne sais pas qu'il y a un porte-monnaie dans ta maison. Ozo vérifier ndako na yo te. Nazo lobake dans la vie kotambola ngulu te. Tu ozo tambola. Okute na problème na nzela. Zongana na ndako na yo. Vérifie dans la maison. Liwa oyo ba marinier bazo kufa, bazo bwaka biloko, bazo perdre biloko na mai. E utaki libanda te, mais utaki na kati ya bwatu. Oui. Ba difficulté yo za nango lelo, e uti libanda te, e uti na ndako na yo. E uti na famille na yo. O uti na famille ya bato yi bakendaka musika te. Bato yi bafungwamaka te. Même atasa ni ndenge nini akokweya na se. Akobambana. Ils ont dit que chacun doit implorer son Dieu. Moutunyo sobani ko sambe na zambe na yi. Tokei papa. Afin de le rendre plus léger. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Jonas noki. Ayoki ne wana aketi na se ya boîte na kali. Omoni tango bazo sala boîte o ya se ona danga ko kali likolo ba betaka tol. Ba fongola ka kali wana ba chaka biloko ba saki kotaka na se likolo bato bavandi. Jonas a fongoli kali. Akeko batama na se alali. Podi quoi na moni liwezo ya na kufa na mona ndenge na zo kufa. Mais ozo bosa leke olingo mo misabato bazana kata ya boîte. Olingi nani alingi bokufa na ye.
Oso kende kosimba bakisi na yo. Il faut rendre compte de toi-même. Oso linga na bakisi wana tokufa na yo. Tangu yo kende ke panga ngomona kinga. Okende ki yo moko. Okokufa yo moko. Kufa na batu te. Okote kinda kwanga. Tangu kende kuza kindoki. Omona kitozaki na yo. Ngamu netinda yo za kindoki. Yeba ke ndengo ozwaki wana ndengo okufa yo moko. Okufa yo moko. Akei ko batama. Lukuka oyeba munguna na yo abatami wapi. Mutozo kotisa pasi na vie na yo abatami wapi. Joseph abate, Jonas abatamaki. Akei ko lala. On dirait que likamwana ezotungisa yete. Mais yoka toke papa. Le pilote s'approcha de lui et lui dit: Mukumbi watu apusani pembeni na ipalogi. Pourquoi dors-tu? Pour nini ozolala? Lève-toi, invoque ton Dieu. Lamuka. Belela nzambe na yo. Peut-être voudra-t-il penser à nous. Tala mususu akoye kobikisa biso yokana. Mukumbi watu amoni Jonas ndenga ke kobatama alandi. Le maître de la maison kolonda aza na droit ya ko vérifier koyeba mutu mabe na kati ya ndako oyo aza wapi. Mabe ewutaka wapi. Kovanda te lokola mutu moko yo papa na ndako il faut maman il faut papa ozomona makambo evima na ndako eza bien te ozone tozo situka te okokufa bongo. Mutu aza na vision ya ndako alandelaka mouvement nyonso na kati ya ndako alandelaka mouvement nyonso na kati ya église. Kola une église du 1er au 30 te ozopende quelques jours au bataminano on s'est retiré yo moko au sambeli bisika nazo sambela zambela kisanga eza ndenge nini eza ndenge nini zambala kise yo ozokenda ngulu okosutuka okufiti sutuka okufi kozala na distraction te. Il faut éviter la distraction. Le monsieur voyait ce qui s'est passé. A mon dit dans le journal Salungwe, parce qu'il y a des choses. Tant il faut moutounio soit mitungis. Mais oui, c'était pourquoi? Parce qu'il connaît le problème. Il connaît le problème. Nous, on a découvert Fadi Nanda. Fadi Nanda, et nous avons ba mususu ba uti, auti kasai. Ayena lupango ya ndekuna ye moko asombi na itaga ndekuna ye zonyo kwama azokende aduka mbongo boye akende Chine azonga bande ko bato bakende ka Chine. Il faut un très long voyage ya passe ezaka voyage ya passe calculer ozo lungwa oti Kenya osali 3h30 olungwe Kenya oketi na ngwanzu osali 14h30 14h30 de vol. En tout, aux autres, ils 17 heures de vol dans 4 avions. Au fani d'avion, tu me communiques. Au tamboli, au balouki, dans 4 avions, tu me ligne. Au lali pour ici. Aux okoma. Turbulation, ils ont ça, mais l'écolo. Ils ont ça, l'écolo. Au moins d'avion, même à ta pilote, ça rassure, tu es